Yandi wana ayebisaki ye ke kombo ya motu, mais ye mo Yandi mwana atangaka te, mais ayebisa ye journaliste. So tolandi même émission, tomona ke journaliste affichaki photo. Ntongo Yandi wana azoloba, affichaki photo ya Jimi Mwana Lemba. Jimi Mwana Lemba pema abeta gazon na Yandi wani. Après koswana wana elekaki nango, elekaki quelques jours, Yandi wana akomi kosumba makila. Yandi wana akomi kosumba makila, soki akoti toilette, moya abima eza te. Yaya, pasi, makila eke ezongi. Basalisisasi baexamen, bazomona eloko te, hémorroïde eza te, problème eza te, nie mpe ya makasi te, mais moto aosumbaka makila, ovanda boye, pantalon epoli na makila. Famille na babi: "Non, non, non, toke kotalisa parce que trop c'est trop, tokende na kotalisa." Parce que famille na bango baza na bango te, oyo nde ezalaka oyo bachrétien baolandela na kibonzambe te. Bango famille na bango eza famille moko ya kokotakota. Bake kokota epa ya bato babikolaka, oyo basakolaka, oyo balobaka makambo ya molimo. Baye koyebisa bango: "Mwana na bino, moto aosala ye boye eza comédien moko, Jimi Mwana Lemba. Baswanaki na ye makasi mikolo eleki." Oui ou non, famille ya mpo bakendaki mpe na ye moko Yandi wani na bandeko ne na ndako ya bato bamona makambo. Balobi mikolo euti oleka, Yandi wani aswana ye makasi na comédien moko, Jimi Mwana Lemba. Vrai ou faux? Babi: "Oui, vrai, baswanaki." Alobi ye nde moto asali ye boye, Jimi Mwana Lemba. Babi: "Oui, ayebisa ye nga ke nakomona akolakisa nga." Babi: "Oui, ye moto asali ye boye, Jimi Mwana Lemba nde moto asali yo boye." Ye susi na ye eza mpena atya motu na yo na se, il faut aboma yo mpenza. Ye mpenza azolalelo nzala, il faut aboma yo. Ah, balobi: "Ya solo wana?" "Oh oui." Bapapa wana babikola bayebisi bafamille ya Jimi Mwa Lemba, babi: "Oui, ya solo. Soki osala attention te, outia motu na sa mabele." Parce que mwa mobali wana ka nde boswanaki na ye, aza mpena déterminé ya otia yo motu na se. Bafamille bazongi ndako, bafamille ya Yandi wani bazongi ndako, babi: "Ok, tobenga Jimi, tomenacer ye parce que alinga boma o, tomenacer ye." La famille, bamama, tolaiki video. Famille ya Yandi wani bakeyeli Jimi Mwana Lemba, bakeyeli comédien Mwana Lemba epa na bango na Lemba, naka bango na bango bana Lemba. Babandi kobeta, kobamba biloko na bandako na bango, komenacer Jimi. Nde Jimi ayaka kondima. Jimi alobi: "Oui, eza nga mutu ndenge nasala ye boye, nga mutu, pardon, nasali ye boye parce que apesa ye nga kanda. Nde toswanaki, nakendaki na ndako ya nganga mpo naboma ye. Yango babwakeli ye maladi wana ya kosumba makila, ememi na liwa. Hey! Mais bolimbisa nga, nazaka mwana bino, nazokende place ya nganga oyo nakendaki kozwa maladi nabwakeli ye Yandi wani, nazozonga kuna babongisa, balongola maladi ya makila wana ya kosumba makila. Biso moko toyebi tant que bana Nzambe, nganga apesa maladi malongola te. Nganga apesaka maladi mais alongolaka te. Nganga so atie maladi, ezaka esili wana, ekóma sikoyo Nzambe nde alongola." Jimi akendaki kozwa maladi. Jimi fa azongaka pa Bellevie parce que aka ndoki. Donc ndeko na biso nani, Yandi wani, ndenge akufi boye, eza Jimi, il paraît eza Jimi. Azongeka kuna parce que bango na bango bandoki te. Nganga atiaka maladi na nzoto, makoka kolongola te. Bana mama, famille ya Yandi wani babi: "Faut olongola maladi otie na nzoto ya mwana biso." Jimi azokoka kolongola maladi te. Yandi wani ekomaki asumbi makila, moko mosusu makila yango ekatani, moko mosusu ezongi. Esalasala ye na nice kuna, place banie ebimaka, esala ba rouge, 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 rouge. Bino mo boyeba, moto azosumba makila, banie banini, makila na banie, makila ezobimaka boye. À partir ya wana, nzoto ya ndeko na biso ebebaki. Ere moko ebongi, émission oyo boyo otala, bootala. Awa akoma bien, yango aya kosala émission mpo adénonce mwana Lemba mais Triste, bana mama, kolala kolamuka oyo makambo oyo obotama se kobotama. Comédien na biso Yandi Mosi, boyebi ye bien. Tozala na bayandi Mosi mibale. Oyo abelaka belaka, akendaka Afrique du Sud te, mais Yandi Mosi mosusu aloba ali kuruma, toyebi ye très bien. Akufi, atiki biso bana mama. Eloko ebomi ye eza nini mpo akufa atika biso? Yandi Mosi asala ye crise na butu ya lelo mpo tokɔta le 25, akufi. Bana mama, nalandaki émission moko boye, asala émission moko boye, aloba azalaka déjà menacé na bacomédien, babundisa ye, bamenacer ye, abakoma ye kosumba ntina makila. Ezalaki vraiment grave, yango abandaka susu komonana te. Famille na ye ekendaki kotalisa, bamoni comédien wana na nkombo na ye. Bameki kolanda comédien wana, bamenacer comédien, ase confesser, alobi vérité. Bana mama, eza mpasi mingi na mawa. Menace ebanda ye wana. Malgré tout, comédien na se confessaka, mais santé na ye ezalaka susu malamu te. Yango bomona amonanaka susu te. Awuti kosala crise, awuti kokufa, awuti kotika biso. Bato basili nde kosila, baartiste basili kosila na kokufa, musicien bakufi misato na comédien awuti kokufa. Tomona ye mpe comédien moko akufaki na groupe ya Esobe. Donc toyebi ke liwa ya es'arrêtaka te, bato bakufaka chaque jour, mais ya bato bayebani ekomi mpe mwa remarquable. Eza mpasi mingi na motema. Ndeko na biso, tovandi kaka diku, tomoni akufi, mais toyoki place abeli te. Bamosusu bazala kuta azobela, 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 bocomprendre, ah, abelaki mingi, Nzambe azwa ye ake kopema. Mais na mutu oyo abeli te, akufi kaka brusque boye, esalaka mpasi na motema ye. Bandeko na ngai, nayoki mpasi mingi. Tozokɔta 2025 oyo na bamikakatano, na bamakambo ebele ebele, kilikili kilikili na ndenge nango, ndenge ezomemela biso. Bana mama, nayoki vraiment mpasi. Bopartage video massivement. Na eloko ya monene oyo nakoloba te, eloko nga na koenseigner to oyo nakolakisa bino eza kaka toyeba Yesu. Toyeba Yesu. Nyonso to ya mokili eza vanité de vanité. Jésus revient bientôt. Basigne oyo tozomona oyo eza mpe basigne ya kolakisa ke mokili oyo nyonso tu ekoleka. Basigne ya fin ekomi kolakisa biso. Kosambela Nzambe elobi te ke soki ozosambela Nzambe okokufa te. Liwa eza naturel, nde tobotamaka nde tokokufa. Mais mpona kozwa place ya malamu na lola, na bokonzi ya likolo, ezosenga moto akose repentir, akotika masumu, akotika mabe mpo asala malamu. Ye nde akomona bokonzi ya likolo. Yo moto osalaka baninga mabe, oyaka na bafaux compte kofinga, oye na bacommentaire, tosali yo eloko te, obandi kofinga na bacommentaire, obandi kokosela baninga makambo na quartier, place ovandi olobisaka bato te, oyina mokili mobimba, bato nyonso te na mokili bazalaka mabe, yo olukaka kaka kozala malamu. Ndeko na nga, bongola motema, parce que temps vraiment eza lisusu malamu te. Yesu akoya, oyebi ntango liwa ekozwa yo te, oyebi ndenge forme nini ekomemela yo te. Soki osalaka bato mabe mingi ya cachette, luka otika yango. Biso tu toza bato ya masumu, mais tokoma kosala baeffort ya koluka kotika mabe mpona koluka kosala malamu. Yo moto olingaka succès ya baninga te, yo moto olingaka bozwi ya baninga te, yo moto olingaka baninga baprogresser te, ndeko, tika, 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 tout est vanité. Botala ndeko na so Seguin, akufi kaka boye na accident ya moke, ezalaki likolo, batuti moke. Bato batutaka bango ndenge na ndenge, babikaka. Batuti ye kaka moke na likolo, akoka ye mpe kobika. Babundi, babundi, kindoki ekoti na kati, ememi ye na liwa. Totala Christian Dakumuda, akei kaka boye. Donc bandeko, tobungisi vraiment bastar ya mboka na biso na année oyo, surtout na fin de l'année oyo, ebele. Yango namemaki lisolo oyo to namemaki likambo oyo mpo topartage ensemble, ngai na bino, na ndenge makambo ezokendela, na ndenge mokili ezomemela biso. Bandeko na ngai, tobanga Nzambe, tokimela vraiment na Nzambe, parce que nyonso to ya mokili ezali ma vanité de vanité. Donc Yandi Mosi vraiment akufi, atiki biso. Donc paix à son âme, courage na famille na ye. Liwa eza eloko moko ekoki kos'arrêter te, eza eloko moko mpe eza nango naturel. Nde kaka babebe babotamaka, balelaka na hôpital inge, baye na mokili ya masumu, nde tozokola ntina ndenge ezomema biso. Mais ezalaka malamu mingi soki Nzambe asali biso ngolu to grâce ya kokomisa so tokóma vraiment mikolo, tokóma vraiment neti bakoko na biso. Ata so tokei na baâge wana ya ba 80, 90, ekosala yango esengo. Même na lola, baange bakosepela, parce que eza lokola olie déjà babonana ebele, minu na yo etafuni mikuwa ebele, oke na yo kopema. Mpo na âge wana ozala mpe susu na eloko ya malongo osala na se ya moi te. Yo moko kutu kolo nzoto, okopréférer okufa na yo mpo oke vraiment. Zwa repos na yo, mais kokufa na age oza na makila na mai, oza na temps oyo okoki kosala makambo malamu liboso na yo, esalaka vraiment mpasi mingi na motema. Yango nde Tassi Bunde esalaki topartage ensemble. Bolike, bopartage video na video oyo massivement. Ezalaki bien ya bino coach na bino, amemelaka no bahistoire, amemelaka no baanalyse, ni contre ni pour, likambo na moto te, zéro rando. Napesi bino bambote, bozala branché. Bajoyeux Noël na baabonnés na nga nyonso oyo balingaka nga, oyo bazalaka wana mpona kotianga maboko, mpona kopartage bavideo na nga. Napesi bino bajoyeux Noël, bofete bien na bafamille na bino mobimba. Ale, bye bye. Bolimbisa nga na kosukosu, eza mwana moto aza pembe na okosola. Bye.